batuana bozo pritalize na ndenge wana bango pe bakoti balati uniforme wana ekipolisie na munduki siko basala makambo wana bozo sala bango basale la bino est-ce que bokoyoka bien bokoyoka bien te il faut quand même se mettre à la place de pertuana bozo nyoko la bongo innocent asale lo kote afinga ki mutute azo marché kaka po na pesala na ebite soki botala ka pe ba information ya ba pays mosusu quand même il faut botala ka pe ba information ya ba pays mosusu po boye ko la boye ba soki a na Australie marché za okoyo ka ta policier mo kote aza ko na joke de brutaliser mut de ah c'est bien oh mon ya danan là commandant regarde ça L'autorité de la ville a été informée. Mais regardez comment la répression policière, ouais, ça n'est pas pour empêcher marche Oyo, il y a solidarité contre nos frères de l'Est. Donc aujourd'hui, nous pouvons croire et nous pouvons dire que tout ce qui se passe à l'Est est protégé par ceux qui sont ici à Kinshasa. Donc c'est ce que nous pouvons dire. Donc, la marche est passive. La population congolaise na Kinshasa vraiment est tellement qui peut essayer quelque chose, hein? Quelque chose où est alerté le gouvernement ameka ko sala something na makambo oyo ezole kana east ezalaki marche moko ya ndenge ya mabete marche wana ezaki raison pour laquelle population a Kinshasa ba telemaki po ba sala marche wana po na makambo ezole kana east bitume ezole kana east na kotala ya kati ya video wana c'est comme si le policier congolais baza contre marche wana contre défilé wana, c'est-à-dire ba koti ba bandi ko brutaliser batou ba bandi ko beta batou sans problème bazo benda batou na mabele na ba bricks neti ba nyama po bakanga bango ba koti bango na mutuka pour quelle raison, c'est-à-dire le policier congolais bazo sepela à ce qui se passe là-bas au east, bazo sepela ndenge batu bazo kufa chaque jour, batu bazo kufa bazo boma batu, bazo sepela ndenge bitumba kuna esi la kate, et puis na kolobake premièrement baza ba avec la police wana parce que bitumba wana eza côté ya east, bitumbe bandara na east et puis e attaqué Congo mobimba. Soki basali elo côté pona ko stopper bitumba wana ezo lokana east, qui va le faire? Eza musala ya banani. Batu batelemi po basala marche wana po te gouvernement amona siko atelema bakota na ba parlement na bango wana bameka ko sala quelque chose bameka ko luka batu batinda kuna basala quelque chose pona ko kotisa kimia mais ki policier oyo bobenga ba policier na Congo brutalité ezanga tina brutalité ezanga malonga pona mona vraiment ki policier congolais trop c'est trop policier congolais il faut quand même toyeba ki musala wana ki policier tozo sala eza ya ko sala nini eza ya ko kotisa pena mboka ou bien eza ya ko bebisa mboka ya ko brutaliser batu muto aza na erreur te bozo brutaliser ye pourquoi et puis bino ba policier ba muyibi ya liboso kaka bino muto azo sala ba mwa marchandise na ye na zando wapi bozo kende ko futa bango ba kitance oyo ezanga tina mbongo ezo kota na ba poche na bino ezo koma kutu na gouvernement. Alors ça c'est quoi pe ekokota ndenge nini na mboka na biso soki bino nano ba policier bozo zwa responsabilité wana ya ki policier te ya ko sala musala avec justice. Bosala musala ki injustice, brutalisé wana bozo brutalisé na ba innocent. Natala ki kutu video mosusu zaki na docteur moko abandai ka ko kumba na mwasi na ye na bébé na mutuka, na ebite ki trafic na bino bo telemisa batu na nzela sans raison, muntu aza na raison na ye mais bo bandi ko bundisa ye bo bandi ko beta ye. En tout cas, nini yango ezo le kame pa na biso. Tomona pe clip ya Koffi Olomide ndenge bakangaka ye neti mutu moko boye na ba pantalon neti ba pasola ta ba pantalon po bakotsa ye na mutuka. Pour quelle raison toyebite? Raison kutu ya tine ezalaka te. Mais tozomona kama ndenge bozo kimi benga ki police ya brutalisme. En tout cas, il faut quand même tozala na mayele.
Mboka ezo kufa ezo pola. Comme la République démocratique du Congo, où la population est chosifiée, massacrée. Chaque jour qui passe, ce sont des Congolais qui sont massacrés. Comment voulez-vous que le commandant du peuple, le coordonnateur de la Mouka, M. Adolphe Mousseto, demande à la population de soutenir nos frères et sœurs de l'Est. Et puis nazolo ba kebino ba police na boza ba avec la bato ya liboso. Potango bitumbe kota kuna na East ezalaka pe occasion ya bato ya libanda bazo ya koyiba ba or ba diamant ba cobalt bazo yiba pona ba bien ba mboka na bango. Mais pa na biso na nzala bosoto everything day. Nzala kuna ezo kota bato bazo kufa ba innocent. Bino boza a bozo lala bozo sa lelo kote. Tango bitume zo kota na East, ba miibi pe ba profite bazo kota bazo iba na bango. E pi watu wakoti saka ba nini ba ger wana, eza batu waza na playa kwa yako iba. Me bozo mwana o union sote. Tango peple, Kongole kutu na sepeli, kou Kinshasa kutu le na kapital na biso, ba moni ke makambo o yezo le kama na East, eza makambo, eh? Eza bien te, eza makambo ezo pe sa passe na motema, trop c'est trop, ça fait mal au cœur de voir comment la population congolaise à côté de ici bazo souffrir, bazo roufa. Mais gouvernement nabiso azoyoka ayebi ce qui se passe là-bas, il fait rien. So batu po batembe là-bas, batele mabasa la marche wana, est-ce que babomimutu te? Bazo salango po et gouvernement asala quelque chose. Na côté qu'on a est parce que Congo ezaka ka Kinshasa te na Lubumbashi te. Congo eza munene et puis East wana il faut ebonga ma po peza la na Congo. So ki East eza na pété. Congo mobimbeza na pété. East est comme attaqué. Congo mobimba pe comme attaqué. Alors basa la ndeni. Please les policiers congolais, un gouvernement na biso penza bokot sa ba policiers na biso wana bo pesa bango vraiment na ebite so ke eza teaching or training or just tell them how to do the proper job. Oh, bazo sa leza musala te. Waneza musala ya ki brutalisement. Ya ko brutalise bat po za polisio lati uniforme za na munduki. Oko ki ko sala n'importe quoi. Mais c'est pas bien. Yo za mutu mutu wana pe ozo brutalise. Aza mutu lokola yo. Aza papa ya bana lokola yo. Aza koko ya batu lokola yo. You just pulling people down like that as if they are animal. That person can also today or tomorrow go there and go study the army and be a police just like you. And if it do the same thing to you, are you going to be happy? So ki batuana bozo brutalize na ndenge wana bango pe bakoti ba lati uniforme wana ya ki policier na munduki siko basala makambo wana bozo sala bango basala la bino. Est-ce que bokoyoka bien? Bokoyoka bien te? Il faut quand même se mettre à la place de père. Tuana bozo nyoko la bongo innocent à sale lo kote afinga ki mutute. Azo marche kaka po na pezala. Na ebite soki botala ka pe ba information ya ba pays mosusu. Quand même il faut botala ka pe ba information ya ba pays mosusu po boye ko la boyeba. Soki awa na Australie marche za. Oko yo kata policier mo kote azako na zoke ndo brutalize mut. Policier azo sa la patrona ya azo cheke po makamonyo so des autres ezalate bitumbe zalate batuba zoki sanate. Nde musala na eza wana azo kontrole. Azo sa la patrol. Azo wana te po na ko brutalize batuana bazo sa la defile. Tiens, mais pas na biso mutuka abandi a telemi azo kenene maboko pa mazo marché peut-être azo e bato na ebi kutute se babanda ko yemba te. Il y a bino e comme des problèmes babandi ko bundisa ba. Babandi ko beta bazo kanga bango bo kenene bango wapi. Po bo futi sa bango ba mandi bo lia le sumbongo mbongo tu bato bazana ngote. En tout cas, peuple congolais, gouvernement congolais, te que la population na biso mawa. To meka ko aide, ko koti sa pe na mboka na biso. We need peace, we need freedom in our country. Freedom is that day. Batu misusu ba pei misusu bazo beneficie na Congo, na richesse ya Congo. Bazo tonga bamboka na bango. Bamboka na bango ezo developpe. Yabiso kuna to tikali kaka bongo kaka ko bundisa na biso ko boma na biso me. Ba bien nyon sezo bimezo kende. Ezo kende ayer. Gouvernement congolais. Koti sa ba polisyon na yon na renyo penza. Basa la kimusala ya patrol, kimusala ya brutalisation te. Ba brutalisa ka moutu. Soki azana erreur. Soki moutu azana erreur te pourquoi ko brutalize ye? Hein? Brutalisation ezangatina. Eza bien te. Kota la ba video o to zo mona ya ba video e to mona ka epa na biso. Ndenge ba polisye bo sala ka ki polisye na bino wana esala ka pasi na motema. Ça fait mal au cœur. Les années qui policiers qui escroquellerie les qui. Qui escroquellerie. Congo na biso wana ezam nene me tozo bungisango p
petit à petit, Congo na biso ezo kende, bazo yi bango ndam, po eza vraiment mnene, et puis tozo focus kaka na place moko, to bosa ni ba parti nyonso oye bengami Congo, tozo bosa nango, et tango ezo bosa ma ndenge wana yangwana batu misu, pe bazo profite, bazo yi ba, ba parti, bazo yi ba, toko mi retrouve Congo etikali mouke kaka boe, et puis ça sera trop tard, et goza la retard po na ko bunde la Congo bozongi sango. Tango eza nanu, il fonde tout ça la quelque chose, il fonde gouvernement et tellement et ça la quelque chose pour nako prevent, pour nako stopper, pour nako contre patrouille. Patrouille il faut ça la partout Congo mobimba. Partout Congo mobimba patrouille ya ko garder mboka na biso Congo ezala. Mais ce que toza kaka bongo na négligence, ya ko négliger le parti oyo ya Congo, tozo bosa nango, tozo monango te, ya ngwana Congo na biso na ekosila na ko yibama. Eko yibama ti na ti. Bolemba te ko telema pona mboka na biso. Bolemba te ko loba pona Congo na biso wana. Po ba voice na bino wana ezo bima. Tozali na monduki te, toko tambola maboko na mabola, maboko pamba, toko yemba pona ko na maboko ko sunga bande ko na biso na este. Me botala ndenge bakangi ba kongole. Botala na kati ya mutu polisi atana na kangi maboko. Ngobila et les autres sont complices de tout ce qui se passe au pays. Je ne peux pas comprendre. Dans un jour, ekoki ko yokama et puis quelque chose eko salema. Yangwana kamuke na linga ki na partager vraiment vidéo oyo ko talango eso pesa vraiment passe na motema. C'est comme si toza na posa ya Congo na biso ekende liboso te. Congolais nyonso toza na ba diaspora Congo ezamboka na biso. Congo is our motherland et puis to lingango makasi et puis toza na posa pe ekota kimia ezala et puis développement ekota nangolu ya nzambe. En tout cas soki bozana eloko ya kobakisa bo tiango na commentaire et puis bo like vidéo soki sepeli sibino et puis bo partager angope et soki bozana no ba abonner te na page na biso na chaîne na biso oyo ya Jabba Vlogs. Je vous invite de vous abonner massivement. C'était tout pour aujourd'hui, merci beaucoup et puis on se retrouve encore à la prochaine. Bye for now.